Mbote na bino bonso bandeko balandi ya masolo ya totumbola ekolo bobo misano boyebi ete émission na bino e ambelaka bino bongo ba entrepreneur bayi politique bayi analyste politique bato bakende sango pe bato o bazoko sala misala pona kotombola vraiment lokumu ya mboka. Émission na bino ya mokolo ya lelo ezali bongo na sengwa koyambela bino président national ya mouvement des démocrates congolais MDCO bongo na mukuse ndeko Gabriel Mboka topesi mbote mbote mingi madame bala liboso na ye na émission na yo oui bala liboso donc sikoyo to protéger mboka na pesika mbote na famille na ngana madame na batutu mbote na ba défendre mboka malamu boni MDCO. Très bien. Parti yo kanarate. Mais on dirait que yo moko président do lobela. Wana ndo kosi. Ebele so kotina ba YouTube tu wana bato na ngawe nyoso. Wana nde bino ko sala kana bino. Na ba émission to zo mona bango te. Oh mona bango pour ani. Soko luki bango ba koya na émission. Ata olingi ba ya 50 ba koma. Bongo wana nde za problème. Banani ba yibi bato na ngate. Mais MDCO ezana liberté. Okoti olingo bimana yo obimi. Siège national exact. Na boulevard du 30 juin. Le pango ya biso moko. OK. Ya monene parti moko te ezana ondinga. PPRD pezana. PPRD aza botola ko botola ya bato ya CNCZ. Ah, la seule parti ezana na siège ya ye moko ya bien na centre na boulevard du 30 juin ezaka MDCO donc okolobani. Ata yo lobi makambo lobi ofingi mais so kota la siège na biso yo moko kangi monoko. Oza pe na ba militant ebele. O bazo soutenir yo. Mais ngana za président. Oso mona un président zanga ba militant. Na manifestation ya jeunesse oyo basala ki awa ko soutenir FARDC. O mona ki ba militant na ngate na ba drapeau ebele. Bo siko ngai na ko ya ko bete su tolo awa. Congolais tu azana devoir ko ya na MDCO po mbula ko ya to ko bengana bato o bazo tia mbula na Congo. Nde objectif ya parti na nga yango wana. Ebembe ya Lumumba ezana palais du peuple o bato nyonso bazo kendo rendre hommage. Déjà ko rendre hommage na Patrice Emery Lumumba. Mais bato nyonso bazo kende biso to kende ngi to zala kaka to sepeli to kika mawana bandako. Mais yo yebi ndenge tozo indépendance oza quand même mutu ya kala ndeko Gabriel siko na sani mama ya botinga Élysée abina na Lumumba le azwaki pouvoir wana ngazaki mwana muke na okanga na bilamba na makolo hein mais ekokiti donc famille na biso to déjà bolela et to lela eside oh siko bato asika balela na bato bazolo ba pona polo na okito il fallait peut-être ba rendre bango ascenseur pour bazalaki tuna gouvernement na tuna gouvernement yote tengaite yo za réponse au pesa na za réponse ngaza mta gouvernement tuna nde gouvernement que polo okito tout ça il faut baza très important baza qui très important to ko tika bango polo na okito boete mais tuna nde gouvernement mutazo ko organiser makambo kasi yo poko ko pesa makanisite nga ko pesa makanisite e comme lokwa nazo botola bango pouvoir na bango basala soki osali costa to otalaka costa ya mama oyo za malamu be za mabe mais Paul no okito bazo mériter pe ba hommage ndenge mona Lumumba pona yo lelo Lumumba zana nyata binaki na maman aboti yo pona bato misusu za père ya indépendance bon pona yo mais ayeli biso indépendance politique na indépendance économique ingoloba biso nyonso to bafu ya indépendance politique yangwana babunangana bazozwaka yango na ba localité mosusu na ba M23 indépendance économique bazopie ba richesse na biso ezokende biso kaka koloba kaka problème ezandenge congolais motema mabe ouais bien na regretta que éducation civique balongo nango na école pour rien parce que bandeko na biso mingi baza ba ministre baza mitema mabe orgueil tala siko indépendance économique ko yaka na maibo siko baloba tozana mbongo mais soko kepo bafuta mbongo wana bakoka te donc tozana ba entrepreneur congolais te tozana bango te tozaka ande na mitema mabe
N'habite so mokonzi mboka tozanga na yesu ki asalaka costa wana mitema mabele ki na biso ba Kongo mitema mabele kandeni yo lukaki osambi makambo lopango bapesi yo gain de cause siko motema mabe ya nini nazwi gain de cause za sir nazo discuter makambo pango na ngate ka lopango moko wana et puis ya ndambo kaka ozo soutenir Fachit amenazana fait ozo gain de cause tende mais où est le problème mais ceux qui bandeko ba touré ata bino boye boyo soutenir les makambo pamba tout dépend ya motema omoni politique eza tout dépend ya motema ya motama omoni même yo na soko boti bana mokoza na mitema ya bana nyonso wana te obota bana mususu batu mabe bazo combattre même yo papa na bango kufa obota bana mususu alingi papa na bango kutu koleka ndenge biso tozomona boye bato nde mingi oyo ya mitema mabe nde bazo gérer alors on a discuté na bango tika bango ndenge bala biso to kufa ka nzala boti nga avandi nzala bambula na bambula mais to bunda kaka mais ce n'est pas une raison to kufa pona yango rien lelo za motema mabe lobby poste wana balongoli yango bapesi moto mususu otike na motema mabe na ona nzela okomi na soni ale OK ko mi réfugié na poto donc ba mapango wana ti lelo no zwa te non na zuite kaka moko kaka manœuvre bo justice c'est ça makambo mais la police nde moto ezo salanga yembe mon toza siko na niveau ya la police ba juge na ba magistrat basi ça donc ça ne sert à rien ko mona bango parce que ça na bango makambo la police nde moto ezo bomanga bo kasi mona mokonza mboka na mona mokonza mboka ndengini wana makambo mapanga na ko mona makambo ifo mokonza mboka zana makambo babunagana makambo ya bamboko ba rebelle bazui bona ko mona makambo mapanga soki ba M23 ba côté na Kinshasa tozongi lisusu kaka révolution na tango na 2017 hein na le 17 juin le 17 ou le 17 na ba rappelle date na bango bien te tozongi lisusu biloko na biso tu ekende na Rwanda ba mongalie matu pied donc le 17 mai le 17 mai biloko na biso nyonso ekende Rwanda je ne sais pas ce qui va mikonza mboka bazo se rendre compte que mboko yo lumumbo bazo fêter alingaki ezala boete alingaki ezala ndenge nini alingaki ezala un pays respectable aujourd'hui le Congo n'est pas respectable je comprends lumumbo alingaki ke mboko yo ezala bien économie ezala maboko na biso ba congolais mais siko économie ezala maboko ba hindu pakistanais ba libanais ba tondengi wana biso na bino tozaka bato ba $60 $100 faute eza ya nani mais faute eza ya pouvoir faute eza ya pouvoir eyebite eloko nini oyo mboka oyebi ke so oza na ndako na yo soko oyebi valeur ya ndako na yo te ça ne sert à rien mopaya ya koti atalika ndenge biloko place ndenge otiabite oyo aza moto ya désordre oyo tina na ete ozomona biso il faut tobunda na esprit ya Lumumba okomona ke mboka ekobonga indépendance économique indépendance politique tokobika mais nyonso mibale indépendance nyonso mibale tobwaka ngo na mai tosi tobwaka déjà tosoutenir thèse oyo bato bazoloba ke indépendance déjà cause ya bamalheur na biso non wana tokosoutenir yango te tozwi indépendance mayele nde ezangi biso nde nauti na Afrique du Sud bato ya Londres batongi Afrique du Sud même yo so okeye kuna okolinga supe kozonga te okozonga po otala bato Afrique du Sud ezwi indépendance kala mingi te donc il fallait que tozvanda na tozala coloniser na ba Belge biso Afrique du Sud babandaki koya kosoigner awa babandaki koya nde mingi awa bapays mingi ya Afrique lelo ekomi sens inverse biso nde tokomi okende Afrique du Sud tokomi kolula ngo ndako kitoko nzela kitoko oyo biloko biso toomona nde kuna paradis so comme kuna omona visa paradis cause ezani cause c'est-à-dire que bato ya ba britannique bazaki motema malamu contrairement ba belge et puis biso pe o tozwe indépendance toyaki na malinga kaka kobina ti lelo yo mboka petika kandengo 30 jours indépendance toza quand même na likambo ya concert wana ozala na stade omondeni na bitumba 30 juin tokofete kaka ndenge bafetaka tokolobaka ndenge tolobaka eza te ke obenga na orchestre osabo non
ba mikonzi nde bayebi sanse ya mboka te ke oyo ezali mboka tala epa na baninga tomoni eza boye biso mpe tokosala boye ozo comprendre mais awa tosalaka bongo te awa ezaka kozwi mboka oyibi otiki mboka nga ndenge wana oyo aye ayibi na bapaya ti donc tozala kaka na sansi moko ya moyibi soki omoni ngai congolais naza na mwa mbongo bafuta ngai ennemi basali ya baministère mitema mabe mitema ya kindoki donc omoni biso sikoyo tofandi kaka totala bango oyo mboka na biso oyo mboka na biso te conséquence bazwi kaka baétranger nde bakoma bato na bango baétranger bazosomba baville na ville bandako ndenge na ndenge bazotonga mais biso na bino toza na rien biso kaka boye mais tozosoutenir bango kasi fo biso moko totelema yo président Gabriel ozosala nini mpona changer situation wana po ozokamba parti munene zela tour na ngai na 2028 soki Félix asali deuxième mandat c'est déjà deuxième mandat oui akosa wana candidat na biso aza deuxième mandat esili mandat oyo ya misato nde okomona elongi na ozalaka makasi ozalaka makasi bongo oyo bayebi soki ngai nalembi nazalaka makasi nde mandat wana nde ekozala mobulu sikoyo nde yo kotelema mboka ekozala sikoyo mosala eloko eza te totika mboka ekufa nakosala eloko te mpo bato bazo atoure Félix baza mitema mabe na nini na ntu oza na mbongo no mpo bafuta yo matata donc so amonika yo okomi lokola ennemi alors ole tobundaka na bango tika bango basala ye moko Félix Tshisekedi akosa rendre compte ke mandat na ye nyonso mibale esili sikoyo atali asali examen de conscience akoregrete moko wana yo kosoutenir ye kaka te nga na kosoutenir nga na kotaki na opposition banda Laurent Désiré Kabila nazalaki na opposition banda Mobutu Laurent Désiré Kabila Joseph Kabila ti nazalaki nga nakimi bambangu na ville awa nasali makambo ebele bato bayebi nga bamona nga so bamoni kaka baoseka mais sikoyo oyo eza nde repos tour ya mwana ya vie na biso naza nde na repos oza na repos otalena nazotala kaka asala mabasala malamu yo ofandi mokepela moto epela moto nakoloba eloko moko te mpo naza na poste te naza mpe na ebutu soki na bandi lokola nde na banosala na opposition ekoma kwa nazobundisa so lelo abengi oyo oyo osala na te makambo akobenga ngai eza te ngai naza moto omoni ngai naza président ya un parti politique nazowela mpe eloko te nasengaka mpe moto eloko te ndenge na banda politique ndenge nazali moto akolobaka apesa ngai eloko ayawa akoloba na yo na télévision ngai nazalaka ndenge wana nayi makambo apamba te baposte babiloko nini bozala nango lokola bino bozowela yango mpo bozwa bambongo bazwa ezalaki bazalaki bapauvre babanda okokana na biso te bazwa nyonso bazongiselo babien na ata bazongisi te likambo te babien soki oza na area est ce que area ya justice ekufaka te ekufaka te alors balingi kozongisa te nake kozwa bandako mona ministre ya justice wana la police bamikonzi ya la police ministre ya justice keno mona chef de l'état apesa mitindo mais loi elobi ke yo badécision judiciaire eza exécuté na nkombo ya président de la république soki bajuge basisi mosala bapesi bawise bakeno exécuté elobi te ke okonosenga susu autorisation epa na président de la république mais tout oyo bango nyonso bazocomprendre yango te bazosala yango nde na cour parce que baza na pouvoir tika tout ça balingi te ngai nazwa biloko na ngai lokola baza bongo tika bango kana eta wana biso towela te tokokritike moto te tokoloba te totala bango ka ndenge wana ti mokolo bakolemba omonaka lobilobi okufi otiki badécision wana ese décision ekozala sous d'application yango tozozela ndeko Gabriel Mokia guerre na est M23 ils ont progressé c'est qu'on progressé ils ont bunagana toyoki sous ville sous Tchanzu Kabibi lelo vraiment esengeli to sala nini on a éradiqué ba M23 bozu M23 bopesi yango moto ya ministre ya défense aza moto ya Rubero ngoloba aza congolais ba M23 bazo ba congolais ba rwandais yo so mona président rwandophone aza congolais wana eza kokosa biso
kosa na obiso na makamusu me makamusu ko kosa biso te bango baza ba Rwandais gamende ko na bango azopesa bango maboko po babotola bino ba ville ba chanzu na bunagana kabibi bamboka ezokende yebisa ministre ya défense azomona te bamboka ezokende tokende ki bapesa nga défense baboyi bapesi moto na bango alors babundaka biso tuzotala kaka ndenge koso soki bazwi balongi biso totikala kaka boye bango bakozwa ka mboka ale basangani na banyamulenge na bango bazwi Congo ekomi ya bango donc tovandi totiki bango mais yo ozalaki entrepreneur comment ko osenga ministère à défense okokoluka ministère économique te j'ai la capacité soki ngai moto nazalaki wana nde lelo ozoka bachange wana te na babunanga na te nde daye okokota kutu te est-ce que lelo lokola yo boye obali Rwandais obali Ugandais soki bameki mobali wana ameki komenation na mboka wana yebake akomona nga na tongo ozo comprendre mais siko eza baboma ezaka ndenge biso tozotala kaka ngai naningi kosala commentaire te na makambo wana natikeli nde bino population botalaka bolobaka soki nga nalobi eza lokola na oki likunya mpona non ota natikeli kaka bino baoyo baosala bakombine toyebi bango oyo baosala boye tozomona bango mais bayebake nzambe atikaka bato te un jour akochange makambo biso torécupere situation mpe omoni mboka mpe change olanda communiqué final oyo ebima ye na Nairobi babaki bazotinda batroupe régionale force régionale mpona koluka kosisa likambo wana entre temps toyebi ke baforce ougandaise eza kuna na este ezobunda omonaki makanisi wana ndenge nini liboso ya 10 ans batindaki sous force moko ye kobunda na 23 et vaincre bango bon comment ba M23 ngo bazongi lisusu ozomona te qu'il y a quelque chose donc bon ba décider ka babotola biso bamboka liboso babenganaki bango sikoyo baye lisusu est-ce que bato nyonso bazogere Congo bazomona te bango bawelaka mbongo kaka mbongo biloko ya mboka me bazowela mboka te liboso tokanisaki ke makambo yango eza boyo sikoyo nde toye komona ke eza complicité ya bana mboka bango moko na bapaya yango ezosala ndenge olandi président ya assemblée nationale ye azobimisa azobetana yeka ndenge wana dans le vide abeti alobi nde eloko kozwa considération moto azogere assemblée nationale ayebisi polele okotia tembe nini madame okotia so tembe te complicité ezali awa eza donc oyebi bato baza bacomplice mais ata toyebi osani mais il faut qu'on dénonce ceux qui baza soutenir il faut qu'on dénonce na ville awa na immeuble eza ngambo ya Sonance wana des immeubles wana eza face ya Sonance barwande batonda kuna bandakala bamikonji bosalaka bango nini pour dénoncer mais oyo nga nazoloba nayo boye c'est mission nayo ezokende mosika kodénoncer ka yango il faut kaka ngai nakende nasala nini ngai nakosala mosala na bango te mpo nazali na droit moko te naza na droit moko te osala misala na bango bango moto banome bango moto baza boye basala yango nakoki kosunga te parce que baza ba insungable baza ba insungable bango bayebi tu bakoki koacercle mokonzi ya mboka boye sikoyo mboka ezokende bango baacercle bazwi mokonzi ya mboka en otage oloba likambo balingi te pesa nga ata mbongo na ngai motema mabe sala nga boye rien bandako mboka bobongisa mabulu bolongola bawewa na nzela bolongola bato otekala na nzela eloko moko te baesungable donc tovandaka totalaka baesungable ndenge wana Vital Kamerhe a quitté. Acquittement wana eza politique po ebele balobi eza politique. Lokola ba juge ba se prononcer na kosala commentaire te. Na kolanda ka nzela ya ba juge. Ebela procès wana eza quitté. Et que na mai l'homme est sauvé. Lelo ba congolais ba olela mbongo wana eki wapi? Na ebité. Lokola ba juge ba quitté, c'est que eloko za quitté. Obe ba kosaki le comme ce que l'état koselaki makambo. État de droit kasi yango wana état de droit ba quitter caméra za libre biloko neni nyonso babotolaki bazwi azwi yango mais ngai na gagner procès biloko na ngai nyonso balingi nazwa yango to omona deux poids deux mesures même ata mokonzi ya mboka tozanga na ye ozoyebisa ye boye aoseka okaka
C'est-à-dire qu'il y a quelque chose. Alors, au lieu de bundi sabango, pour azamwa na vie na biso, biso peut tout talaka. Tout talaka na miso. Établissement tala na miso. Hein? Erozotala lelo lolengo azoka mamboko kokolo banini. Mais bino ba congolais de bolobat. Yoko za congolais. Yoko za parmi bato pour lobby ovandi ozotala. Ovandi ozotala. Ndenge mboko ezokende. Projet Tilé Gelou Banzela ezotonga mezoto ozomona ngunde. Mais vous avez un président de la République qui nga ko juger na ndeni. Ngai bo pesinga mandat. Tozaki na ye tozo la pouvoir. Il a gagné. C'est-à-dire que bon PC ce qu'on a que nous parce que il faut critiquer c'est n'a critiquer jamais yo ozoboyo critiquer pour sinon te baro zong selo liso biloko mais biloko bazongi cité ce n'est pas pour na biloko rien biloko wana tout okutaki angwa tokokufa pe tokotika angwa ba na tipo to sikoti ba milliardaire ba kufi ebele na malade ya covid mbongo tikali na ba banque esa indi so mutu aza na mbongo ebele awa ti akufi etikali kaka wana etikali bongo ngai nakovanda na lelo ni nazomi kontate nde nabatela nzoto mpo na bamaladi mpo sikoyo soki kaka tovandi bongo tosola na oyo kaka kuna oyo ngai nakwei oyebi ntina nakwei te oyo nakei oyo nasali boye olieke yo bino boyoka makambo ndenge wana naza na ngai bien nakipaka makambo ya bandako te makambo bandako nga natika yango do na mona oke eza koloka alors loko eza koloka na gagner mais bazoboya na exécuter sikoyo eza lokola ni donc so bazoboya kopesa mbongo o mona oyo ndenge naza ta na moto moko to na ko contacter yawa pona kwa kozwa mbongo na ngai be biloko na ngai bato nyonso kaka bato mabe baza contre yo contre ngai bon lokola bato wana nyonso baza contre ngai otana tika bango même na 2028 soinga pe na zui na ko récupérer biloko na nga même le lendemain même et bon so zuite soki na zuite moninga mususu ka zui ayoki mawa azongi singa biloko mais yo za na union sacrée mais ce n'est pas une raison que union sacrée ndeko bundela na bandako nga awa nazolo bana yo awa bango azo ba union sacrée bazo katena mokonzi ya mboka na bato tu ovandeli wana na kati nini kasi mais to na vandi kasi bongo na kimaka mbongo mikolo nyonso koko longo no union sacrée mais nakende wapi ovandi ozata netre mais kasi po bango balingi yo te comment yo kovanda na kati ya lisanga bato balingi yo te kasi navandi kaka boye naotala bango te omoni nga nasali naluki activité moko lisusu na bango contre o pour naotala kaka navandi kaka nazotala soki nalingi ovoyage nake na nga afile du sud nakovanda kuna ata un mois soki nazongi nake na nga poto mbala nsima nake États-Unis donc kaka ndenge wana naza na problème te yo moko ozogere yo moko bozosala boye biso tovandi na biso kaka tootala naosala nakokritike yo mokolo moko te yo moko kaka okomprendre ozomonaka nga ndenge wana soki okoyoka soni yo kaka soki omonake non oyo toosala eza mabe biloko na ye aganye baare yango oyo il faut toluka bazongisa yango yo kaka soki bomonake non tokopesa yango te biso toza bagangi bino kaka me ngai nakobundisa bino jamais omona politique na ngai nakobundisa moto moko te naotalaka mais non naosala politique neti ya nalingi mboka c'est lokola nazobundisa te lokola naosala nde tosaki te oyebiki biso tobundi na mboka oyo omi ngai nazomona oyo nabetaka 3 pièces mais lelo na ye na 2 pièces obundi na mboka oyo nabundi na mboka olembi te nalembi te naza makasi toujours naza ya vie na yo aza na pouvoir mwa yo lobesa natiki ndenge wana eza teke nalembi non nazaka biso oza bato ya baide topesa baide kabila akimaka wapi akobomba epa bakimangisa biso toza kabila wana silisa M23 mwana ndeko ya vie na yo sokoka ye moto asilisa te ezaka force oyo ya contacte bangi batinda force mosusu babunda na bango yango nde babetaki ba M23 ya bundaki na M23 te na likanisi oyo ya ministre ya justice azwi ya kopekisa bato balata batenu militaire balingi bapropos xénophobe ministre ya intérieur plutôt omonaki yango ndeni bon nakamwe kaka okamwa ndeni biso tozolata bilamba mpona kosoutenir FARDC
Mais ce qui est au Pékissi Bisso, c'est-à-dire que tout le monde qui peut faire des soutiens. Pour soutenir FARDC, il faut soutenir les militaires. Mais c'est quoi tu soutenir? Bah, on a son gars, ça dit ça qui. On peut soutenir financièrement. Financièrement, finance, on a un maboko na bango. Mais yo ozoganga ozana mbongo. Ozana mbongo ko ovanda na poto ko zo pembongo moi misolo. Mbongo ovanda na poto na mbongo. Osali dona FARDC. Ngana osala do ya ndenge nini? Est-ce que un individu do ya ndenge nini na osala na FARDC? FARDC bazana kata mai. Wana ezande to. Wana ezande nazo chola bango. O chola bango ndeni. To soutenir. Don nyonso eza don. Ndenge tozo soutenir bango boy. Moka ko swati bakolonga. Bakolongola bato na bamboka nyonso yo tangiwa. Donc quoi? Biso toza ba politicien. Bongo politicien, ceux qui sont na beli. Na komi soigner te. Ceux qui dans un problème. Moi muke wana nde na komi soigner na ke na poto na ke bi pa juste na lingi. Po na yebi ki mboka nanga bazolinga kofuta ngate. Mboka nanga balingi ngate. Alors, na ko bundisa mboka nanga te jamais de la vie. Otana ke na mboka bapaya. E musu na bapaya toko ko kana to sa makambo mususu bien. So bapaya ba sepeli na yo okosa makambo minene ba milliard pozwi. Mbongo za sunga FARDC zate. Te nga na za mbongo nanga za famille nanga eza makambo mususu te. Na linga kina sunga FARDC soki na zwa ki défense nde makambo ba Rwanda nde ba kotite. OK. Mais bango bazu défense ba pesa ngo ba na milenge. Mana milenge soko baza konivasi na ba M23. Siko il faut tika bango koloba rien. Koloba rien. Ko critiquer te moto na moto aza na pouvoir tika ye a exercer pouvoir na ye. Nazo mana ba ministre la baza na pouvoir. Mais le côté mutema bazaka bato mitema mabe. Po mona ye penza vantardisme ya mabe. Donc on mona ba PK. Mais babosani ki ba mususu bazaki liboso na ye pe bakende. Ba mususu bazaki liboso ya o wana ba remplacer pe bakende. Mais ma PK okenda ngoti wapi memboka yango wana ezokende. To koma na suka ndeko Gabriel Mokia olobani na ba militaire ya MD Congo o bazolanda yo. Bana mboka baya ebele toza na avenue du haut commandement comme forces armées na boulevard Nassau de Mutu ya boulevard wana. Toza na numéro 1. Siko na linga bana ko bongisango petit à petit toza wana lopango eza munene bokoko ya kotonda ndenge botonda ka wana ebele. Eza bien qui tokozwa ba député to mboka kosaela ngo ezaka te ko comme président de la République. Oko zape mokonzi ozu ba député na yo ebele boko gérer ka mboka. Bozo sala ba loi. Ba loi wana sikoyo ebandi obongisa mboka. OK. Vous comprenez? Boko boluka makambo loko ba M23 bale. Bino bozu décision na bino boko sala mabwe. Allez, bo pesi ligne bo gagner. Ezaka ki mokonzi. Ezaka te ko za chef de l'État ou za la ministre non. Donc 2023 Bokende avec comme candidat Félix Antoine Tshisekedi. Pour soutenir 100% à Olongo. Ata ozozo banda kote. Ata nazozo te. Na sa politique pour na banda kote. Okopa ngala sa ki politique avant et puis na ko sumba bandako. Afdele ye abotolinga bandako. Paul Laurent Désiré Kabila ye bakata apesinga poste ya ministériel. Na lobi na ye na kozwango te lokolo kangi ve Tshisekedi ozongise na kambo ya Kamwanga. Balobi olobi ndenge wana ale baye ko bimisanga eleki 2 ou 3 jours pamba babimisanga na ndako. Nazaki na ndako musu na ville na ke kufanda ka kuna. Na tikeli bango bandako. Sikoyo na ye na récupérer ka moitié ndako. Matondi na ye. Heureusement na récupérer koto na bande ko lala. Heureusement na récupérer koto na bande ko lala. Et bon kota na mususu. Kote mususu mwasi moko aye wana ye mokonzi ya Banque centrale du Congo alande kwa Félix Arobimate. Mais ba ebisi bima na ndako eza ya moki alingi te bon. Osani bato waza makasi osa ero dingi. Matondi na yo ndeko Gabriel Mokia na kanisi ete zambala sukate o tokoyamba on émission. Oui. Matondi pe na bino ba ebozuli bakwa kolanda biso na nzela Congo Web Télévision soki ozanga ki kota l'émission oyo na mokolo ya lelo olanda biso bongo na rediffusion jeudi na 9h. Ozali moi politique, ozali analyste politique, ozali entrepreneur, ozali motokende sango, ozali mopandi sango. Benga biso na numéro o ezali bongo affiché na se abetano na bino pona koya kotalisa bongo makanisi pe misala oyo bozali kosala.